Le président de tous les musiciens folkloriques du Congo. Alors, empereur Lelimba Kunchila, bonjour. Bonjour papa, Djoka Kabengele. Empereur, mais avant tout côté, na rythme, il y a les solos, na biso. Question nanga ya liboso ya li parce que tu ba rumeur, nanga pe na sutukaki. Bakangi empereur azana kacho, empereur eza dikamongo ezande. Moni vraiment Djoka na sepeli makasi ndengo tunungai mutuna oyo. Omoni ya liboso na zolo babo. Ennemi ya Kasaya azaka Kasaya gai nazalaka na musala musute musala nanga eza muziki na bana nango na koma na kin na 1998 92 le 28 décembre 1991 bambula oyo nga nasali na kin na musala nanga succès nanga bana na ya na kin emataka te ekitaka te ekendaka andingo wana me nasalaka makambo nyonso bon oyebi deja ke nzambe apesa ngai étoile moko ya kosangisa bato na kosepela na bato na kosepelisa mpe bato soki oyoki rimere ya marke wana ke bakanga mpere bakangaka malfaiteur kasi moto azosala fierté ya mboka wazobinisa mboka na ye wazosepelisa mboka na ye azalaka na mosala mosusu te wazoparticiper na bien-être ya bato yebisa ngai na bakokanga ye mpo nani na base nayebi le gens n'aime pas le gens succès oyo empereur azomema omoni ngai bakobetelanga maboko na bato nyonso te Djoka eza na bato balingi ngai na bato balingi ngai te ezalaka komata na ngai eza pasi mpo na baninga balingi kaka nazala kaka na se na bango bamosusu balingaki ngai nazala nsima na bango na bana kolanda bango na nsima nazala kosengaka bango me ntango bamoni empereur Lelimba nzambe afandisi na masolo nyonso ya miziki obengi ngai yake président ya bagroupe nyonso folklorique ya Congo. Oui, pose bon. Azali responsable déjà. Yango nazoyebisa bato oyo bazotambusa sango na ngai ya mabe ya ke bakangi empereur asali boy yango lelo naleki na TV po bamona ngai batika koloba biloba po justice akolandela bango oyo akoloba na monoko na ye ke bakangi empereur po déjà na ba preuve déjà goupillé aux awa ngayo nazali mobimba na ngai mobimba nazali awa navandi na Djoka nabetaka miziki na ngai vendredi et dimanche na siège na ngai social yango baninga mosusu botika nde bizaleli mabe ya koloba n'importe quoi na nzoto ya empereur na kombo ya empereur nazalaka na mosala mosusu te mosala na ngai ezalaka nde kobina na koyemba nazalaka malfaiteur te ke lelo baya kokanga ngai soki naza na nyongo na yo au moins ke naboya kofuta yango soki nayebi yango ke na kofuta yo tokosolola me natikali komona moto ya nyongo ayo kosenga ngai nyongo natikali kosala likambo mabe te mpo na mokili oyo Djoka mpo ozala moto il faut nanu korespecte nanu nzambe après orespecte l'état soki ngai empereur nazorespecte nzambe na sa mokili nazorespecte l'état okokanga nga mpo na nini yango nayebisi bandeko na ngai botika bilobaloba peut-être succès empereur nde bolingi yango te mais bao balingi empereur bazali ebele bone bolingi sikoyo malero wana eyela ngai mais bao balingaka nga sikoyo bakovivre ndenge nini bovre na pasi je comprends bino bokozala moke mais monde mobimba bao balingi nga baza combien baza ebele mais botika bilobaloba wana eza bien te bon yango Djoka nalobi nabengi ba leader nyonso ya groupe folklorique en tant que leader du Congo, président, il y a un groupe folklorique, il y a leader, il y a Bas Congo, il y a Équateur, il y a Nord Kivu, il y a Sud Kivu, il y a Bazali, il y a Nakim, il y a leader, il y a musicien, il y a leader, le Kolanga, tout le monde a un siège social, il y a Nyangwe 177, il y a NSK Bar, Resto Bar, chez Maman Chouchou,
et bahuda du Congo baya tout ça na bango réunion to préparer eloko moko bokoki kobunga boye ndingi wana te ebongeli ngai kaka ngai moko te il fallait toya kobela ba stratégie eloko ni na folklore au folklore eza musique moko très riche. Mais pourquoi bino bomelami bozo mona na te yango na sengi bino to sangana to préparer eloko moko to kosala biso nyonso ensemble to bimisa eloko moko boye pour la fierté ya mboka na biso yango famula dingana. Alors lelo empereur Lelimba Kunchila tozonga sur la cadre avant to kotana na cadre musala na lingaki pour expliquer biso nan parce que lelo bato belé bazana moi tembe que non Bayuda du Congo ils voient siège nango et que chaque vendredi na chaque dimanche babetara na siège na bango expliquer biso nan papa maman chouchou les andeni bon siège wana omoni nzamba sala moto na mukili pour moi na facilité nzamba sala moto na mukili pour à vivre nzamba sala moto na mukili pour alia azwa ce qui moto azangi na mukili eza pona mayele na na banda na passe pour musique eza passe koleka bilanga na ebi to banda na passe de lo soki de lo bango le biso to sali na musique de lo zo kende ko bete pa kindani mokolo mususu omoni ba komo zo empereur mabeke ye azo tambusi biso ba karibira na biso tuzo bebisa tuzo ya kotala ye aza fier azambo zo kande kolo bar wana da sali horaire peut-être à fait amoni déjà que nabayu de la rebelle koko tate le na 8 mois 1000 mais nabayu dans 700 a profiter ba 300 likolo wana mais orchestre chômé bato babebisi ba karibira na bango bazongi pour pas le bon les dit mako ba fier mako orgueilleux. Bah oui, vas-y, expliquez moi tout est empereur. C'est important notre bayo kayope. Yango sikoyo tango nga na raison na lobi pona nini. Ngai mutu wana pe tango nazo beta musique wa ye moko azoteka masanga azoteka taba na ye do azo gagner plus pona nini ngai empereur na ko sala ngote eza lokola balum na biso tozo sala dazo mona bato bela bazo loba no tozo loka bato soutenir biso producteur aya boya yango ngai na boya biloko nyonso na komi commissaire la ngai moko nazala producteur ya orchestre na ngai ngala yuda na pesa bango valer baza na siège na bango yango tango ngana kana kina bi jamais na motoki na ngai na 100 francs na ngai onga nazo na salle économie pour bayuda baza na siège na bango de l'homme na bambo la biso to sabi na musique tout ça déjà na expérience musique tout ce que colipé tout ça na expérience ya musique to yibi déjà que musique écoute ça kaboye perte pesa la kaboye yango boni tout ça na siège na biso social la fondation bayuda pe est sur place tout ça na restaurant bar ezawana toute musique ezalité tozoteka mulanga masanga bato bazolia po ata côté musique tolete mais côté mulanga masanga toki kolia na biso ata côté moto antaba toki kodame lelo en quelque sorte homme d'affaires commerçant oui déjà que yoka oui déjà que ngaza commerçant naza muyuda na tambola na train wana na gando ko tambola za ko teka nini bande ko teka mungwa na ibi prix ya tonga na ibi prix ya savon na ibi prix bioso naza commerçant bon na musique il faut na salle pe naza commerce même ata na billet to teka ko louer instrument o chena salle o zeli batu baya eza commerce o jeu intérêt o za commerce ngana za commerçant za musicien commerçant. Alors sikoyo pona album asuka clip asuka autotala Neukema eza album mobimba ou bien zara obimsiga singer la bimisi eloko me album ezali monsieur eloko pona tamo ezalati Neukema eli kolobaki okokama boacheni yo okokanisa te ke empereur akoko bimisa eloko mosusu yo koza le vendre lui peut-être que bato ebele bamitunaki awa bo empereur boye tala boye mais ngai nazali kaka empereur nakotikala kaka empereur yango nayebisi bato ke yango nayebisi oyo na vie nyonso baennemi bazangaka te
même ata ndenge ozali ya ovandi na kiti oza na banemi kombi ebele obundi mpe ndenge nini ya tozotala na tv peut-être posa mpe ya kolela lisusu toti musika donc motu nyonso ya banemi na ye yango napesi titre ya eloko ke nous kembe okokama okozala ovandi na pale mpo apare meme ata bavoyage ne alobaka te meme ata na alumu na ye alobaka te okovanda oshituki boye omoni kaka bolo paka okokama te. Alors siko album titre nango nini oyo tozozela titre yango eza nous kembe titre album mobimba nous kembe siko tokozango ka empereur bon yango sikoyo tozobunda de façon que vers juin pour le royaume oza ko se produire oyebi à peu près timing oui juin déjà toza déjà na album mobimba esili so tokontaka te ke po biso malembe mo déjà ke banzembo ya bayude du Congo eza banzembo te okovanda na sans été boye ozosala diske ya mwana mwasi moko boye aboyaki yo oke bovandi na sans été obandi kobeta diske ya bolingo madame oboyaki ngai mpona non bayude eza nde recherche eza nde bahistoire donc tosalaka mpona kopesa bato conseil na éducation yango ezali moke topose mwa eloko moke topose mwa eloko ya biso ekosalema ata 2 ans tomisi ata eloko te mais ntango tokomisa nano moko ndenge ezoningisa nano nokema ndenge ezosala mais ntango tokolandela 2 3 4 mpo ekozala kaka 4 ekozala 8 te. Merci empereur. Alors liloba mpona bafanatique na nalobi na bafanatique na ngai ya liboso nalobi boye botika nde motema mabe nalobi ke ennemi ya Kasaye aza moto abandundu te aza Kasaye moto abandundu mpe aza mpe na ennemi na ye ya bandundu mais ennemi ya Kasaye aza Kasaye mais bino bakase ngai naza lisusu Kasaye te yo koma ngai nakomi du Congo international mais mpona nini naza mpe na esika na uta bandeko na ngai ya esika na uta wana pourquoi boza motema mabe mais okomona moto aye na concert boye mayinaka ngai yoka azosepele na ngai ntango aye na bamumi na concert nazoyemba ye azobwaka la soki abimi na concert akei lobi abandi kofinga ngai mais yango nalobi ke tika biloba aloba empereur Lelimba yo oyo ngai naza na confiance na justice na biso mpo nasalaka mabe te naza malfaiteur te mosala na ngai ezali nde kobina na koyemba. Merci empereur, donc c'est 17 salutations et joyeux Noël à toi maman, joyeux anniversaire à maman Jackie Wawa, la grande sœur de Pati Molesso, KM Oil Molamboka. Napesi mpe papa Armand mwana boma mbote mingi oyende yakoma bokilo na ngai ndeko na ngai napesi mama Chouchou mbote napesi mama Igete femme plus na Lambert Kankolongo environnement office Congo bayude du Congo napesi bino mbote prêtre na bino azali na makasi nyonso banguna nde batika nde motema mabe ne ukeme. Alors au revoir et à dimanche prochain. Fondation Lofongo Kaji Kajima Champs-Élysées Yazambe Maître